Vie na ngai, nalingaki nakutana na yo lelo mpo ngai naza journaliste international. Nde sikoyo nayokaka sango na yo ke awa na Beni toza na engambe moko boye, moto asala mpenza service militaire akemba. Sikoyo naza na motuna moko nalingi natuna yo mpo na makambo oyo tozomona, mpasi oyo tozomona awa, mpo bato mingi bazolobela yango, balobi ke ezaka makambo ya tata oyo. Tata oyo aza kuna na Kisasa, kombo na ye nalingaka kutu kotanga kombo na ye te. Nde sikoyo nalingi yo mpe oyebisa nga soki eza eloko nini. Bon, nayanoli yo papa journaliste, napesi Nzambe na ngai lokumu mingi mpo lelo nazwi parole ya koyebisa yo. Pa deja me oyo papa obotangi wana azali mwana na bino te. Papa botangi wana aza mwana na bino te, mwana ya somi oyo abengami mpenza azalaka mwana somi. Nzoka mpe lelo makila bana somi ekoki kota kaka lokola mai ya océan boye te. Mboka lelo efanda lelo lokola mboka oyo bana ya etike Mbusa akenda, Jean Pierre Egombo bakanga ye, Kabila akamata mboka akomisi lokola akamati bandeko na ye ba Rwandais, akamati ba Ougandais, akamati ba Tanzanien, ayi kosangisa bango mpo babomaka bana somi. Akotisi bango na kati ya armée. Akotisi bango na kati ya armée. Armée moko tokomi sikoyo na pays soki minei. Armée ya Kongomani esi ekomi lokola nyama ya njoku oyo moto nyonso akoya akonyata nyama ya njoku. Nayebisi bino bana mboka, tofungola miso. Bofungola miso. Kabila azali mwana bino te, Kabila azali mopaya. Kabila le père soki azalaka mwana Kabila, nzoka mpe lelo na manono na manono, nzoka mpe boyoka plaine etongama, nzoka mpe boyoka bagoudron esalema na kati ya mboka. Kabila le père esika botamaki, soki azalaki mwana Kabila, pourquoi abomaka petit sœur ya Kabila? Abomi ye, basoda babomaka petit sœur ya Kabila le père. Boloko yango atiaka bango wapi? Biso basoda tozali na boloko na biso ya minene, banda Buluwa, Bulambemba, Angenga, Kasapa, Ndolo, kamata Lozumu, kamata Fort Chinga, kamata Ekafela. Nayebi koyoki mpenza oyebi sango ya mboka, mais sikoyo tata yango oyo azokonza mboka awutaki wapi? Papa na awutaki Tanzanie, azali chauffeur, abandi osokwa mituka na Tanzanie. Kabila le père akendeki nde kofanda na mama na ye. Kabila abotaka ye te. Kabila le père azalaki nde camarade ya papa na ye. Tobetaka papa na ye mboma na Lolimba. Papa na ye akufaka sur place. Kabila abukanaka makolo, akamataki akasaki mai oyo babengi lokuka, akei na Tanzanie, abandi koteka mitu ya bambuta. Lisaso Ngando nde moto abundisaka Mobutu. Le Lisaso Ngando abundisaka Mobutu. Biso tokomaka awa na 88, nga na commando na forme karate brigade kodo de choc na 79. 411 eki Orumanda Gap, 412 eki Wacha, 413 eki Luberizi, brigade indépendant eki Gombari, brigade etikali na Mbuja Mabe Nkumu Ebanje Felix na Kakola Lukusa na rive gauche na Kisangani. Papa bana somi tozala liboke moko, lisanga moko lokola papa impere ndenge bando oloba, impere bando oloba bana mama moko, papa bo tata moko, moko, ekolo bo moko, bokonzi bo moko. Sikoyo, sikoyo mpo mboka esi ebebi makasi, tosala ndenge nini? Mpo yo oza mbila, sikoyo opesi biso makanisi ya ndenge nini mpo totala ndenge tokolongola ye mopepe? Makanisi kaka biso tozala liboke moko pa totumba ye. Ya ayi na barwandais te, ye nde lumbe ayi na baarmement, armement wana asombi nde ya koya kobomaka bana mboka butu moi. Nga na ndeko ya Louis Lumumba Emery Patrice, na ndeko ya mama Onema, nga nalingi Lisaso Ngando nde abundisaka Mobutu. Nalingi Kabila tosangana na ye, toboma ye, mpo afalango oyo azotuta tolo ya kobomaka bana somi butu moi, esengeli ye mpe abunga ndenge abungisaka Kabila le père, ndenge abungisaka petit sœur ya Kabila le père. Mais sikoyo vraiment nazo comprendre te, mboka monene kitoko neti Congo ekokonzama na chauffeur moteki mbuta. Nyama moko boye papa kamwana moko boye oyo oyokaka mboloko torti lelo akamata pays lokola Congo, lokola mawa mingi, ezali pays oyo akoki kokokisa 4 coins ya République ya Zaire te. Kabila esengeli bana mboka botika kolala pongi, botika kolala pongi. Sikoyo, sikoyo soki bapesi yo occasion okutana na ye. boye mpenza fara fara, okosala ndenge nini? Nako wana sabe ngai na ye tokolakalaka cercueil moko liboso ya Nzambe, liboso ya Nzambe, mpo nakɔtaka mosala soda, nalapaka ndai ete nakokufelaka ekolo na ngai. Okowa mpona ekolo. Nakokufelaka ekolo na ngai. Mobutu akengelaka mboka 32 ans, makila ebanda otanga boye te. Sikoyo, est-ce eza neti osi obwaka biloko ya moto? Ngai nabwaka biloko ya moto te, nazali soda. Kokanisa nde soda soki kaka olati sokoto, ozotambola, nde babengi soda. Soda ezalaka nde bende ya moto. Soda ezalaka Eza nde bende ya état moto. d'esprit, yeah. Nazali soda, nazali tia moto bakata. Soki ozwi ye sikoyo? Nazwi ye sikoyo, fumi rouge, nakolakisa ete natikaka nde nsima na ndeko ya Lisasu Ngando. Nakobeta Kabila, nakosakana na ye liboso ya Nzambe. Ngai nayaka mpongi wana balalaka ka mokolo moko, nalapaka ndai na mai ya océan na Mwanda Maputu Makanyema Kitombe village. Nakomi Tchad mbala minei, na kati ya capitale ya Njemena, nakomi Libye, nakomi Maroc, nakomi Gabon. Sikoyo mikolo ya change mpe ndenge na ye ya elongi na ye, abandisa kokolisa na nani, toloba nani, mandefu. Akokolisa mandefu, eza mpona kanda to eza mpona nini mandefu? Mandefu na ye wana tokotumbaka yango na kati ya allumette. Biso si bobengaka biso ete bato ya Jean Pierre Gombo, toliaka bambote, me nga nakolia ye. Nakolia ye nyama moko boye akomi Okolia ye? Nakolia ye nyama moko boye, akomi abe oyo ya kinois, yebi Kisasa, yebi Kisasa, ayebisa ngai zone ya liboso liboso etongamaka na kati ya Leo. Ngai namona Leo, nabe ete zone ya liboso ya liboso Kitambo magasin, Gombe, zone Kinshasa, Barumbu, Lingwala, kamata 1 2 3 ya Pongabi epo Wambo Pendolua. Boye sikoyo mpe babitumba oyo ezela biso, azoloba oyo eza bandalo, eza, est ce que eza ya solo? Ezali ayi na Barwandais, atongeli bango ka na kati ya Na zamba, na zamba. Aopesa mbongo ezowuta Kisasa kopesa bato ya Monike. Monike ezokamata biloko, ezokende opesaka bana kuna, nde baokamataka bamama, bapapa. Omona wapi pays nini bakamataka bana somi, kokangaka bango, kokosaka bango na zamba, kobenga bafuta mbongo? Soki mbongo efutami te, babomi moto. Soki mbongo efutami te, babomi moto. Bon, président nini oyo nzete ya drapeau etelemi? Yo Kabila, nalingi koyoka sango na yo te liboso ya Nzambe. Yo oza Nzambe te, yo ozali ekela moko Nzambe akelaka, obotomaka na libumu ya mama mpo okozonga. Yo basalaka 9 mois na libumu yo, mpe yo oyaki wana nde ya koboma bato. Ozali mokonzi? Oza mokonzi te, ozali mokonzi te. Bima na ebonga, papa. Bima na ebonga. Sikoyo liloba na suka, sikoyo oyebisi ye nini? Mpo oyo nani nani video oyo ekokomela ye, yebisi ye liloba no ya suka. Liloba nga ya suka, nga na ndeko ya mama Onema, na ndeko ya Louis Lumumba Emery Patrice, ngai nakotika mpe yo te. Ndeko na ngai Lisasu Ngando nde abundisaka Mobutu. Yo Kabila, ntango wana ozali nde na Tanzanie, ozosokola nde mituka na kati ya port ya Kigoma. Kamata nzela, zonga mboka esika outaki. Soki oso olie, oso otongi, oso ozwi misolo, oso ozwi lukumu. Mobutu akengelaka pays, alobaki ete tozala bana mama o moko, Moko. Papa bo moko, Moko. Ekolo bo moko, Moko. Bokonzi bo moko. Moko. Yo Kabila, yo oyebi biloko wana te. Yo ozali villageois, owutaki nde na Tanzanie, zonga na Tanzanie. Rwandais lelo bandi kotuta tolo le babeti ya Biarima na venasi coup d'état. Nazowuta ka Luberise na kati ka Lovungi mpo Kamanyola, na traverse mai ya Lozisi, nakomi Kigali, opération Turquoise. Kabila, ngai namonaka Monyarwanda, namonaka motushi, namonaka motushi. Leo okamati batushi, oyaka na Kisambaza, Kisambaza otie, olobi ete azala commande opérationnel. Oyebi commande opérationnel titre nini? Ezali lokola gouverneur. Commande opérationnel wana akamati bamanduki, akamati masasi na kati ya magasin d'armement, akoti ngunda, abalokeli masasi. Masasi wana koboma bana nsomi, soda, soda ya ekolo. Bana Kongo, botika kolala pongi. Tozala bana mama moko, tata moko, topanja mosoto, totika na mboka na biso. Makila bana somi ezotanga lokola mai océan. Merci, merci, nasepeli ya trop, papa, mpo na bandaki koyoka sango na yo na mosika. Mais nasalaki makasi mpo nakutana na yo, mpo nazwa liloba na yo ya suka, nayebisa papa wana, akomisela ye liloba oyo, video wana ekokomela ye. Ça va. Ngai nazali, nkombo na ngai Tika Nyama Lia Makila. Boye. Effacer le tableau. Boye, merci papa. Fumi rouge. Boye, merci. Abo pia. Ok. Empereur oye. Oye. Oye, empereur oye, oye, nye nye. Nye. Nye nye. Nye. Nye, ekweya eya. Eya.